www.congodialogue. Mambo sika te, c'était eza nango ya kala, mais makasa nde ya sika. Eza kaka moko, Congo Dialogue. Nyonso yo olukaka lokola information, bathéâtre ya kitoko, bajournaliste ya kitoko, makambo ya mboka ya solosolo, bavérité, esika batitre ya bien ezali na Congo Dialogue. www.congodialogue.com, www Congo Masolo. Un grand merci, fidèle cher internaute, boza branché kolanda Niamakor, toujours Niamakor, ta première position. Ndenge ezalaka idéologie ya Francine Ngembe, Congo Dialogue, site na biso. Bozo continuer toujours kos'abonner ebele. Vraiment nazosepelaka to parce que bozozwa baactualité ya malamu. Bolelaki lelaki to Niamakor amonanaki te. Niamakor oyo nazongi, bakadongo mpe bolelaki nga naomonana te, nazomona yango mpe te, mais nazongi mpona kosepelisa bino. Toujours nazalaka fier na bino ntango bolelaka Niamakor osala mosala kitoko, esalaka nga bebe ya Francine Ngembe, basalaka salaire yango, nasepelaka ya trop. Naza bongo na Karine Mokonzi la Baronne. Ndenge ezalaka kaka, todéveloppe masolo banda Ngola, Belgique, États-Unis, ozongi, tozomonana te. Lelo naza na ye, tosolola. Oza na ntongo, napesi yo bonjour. Oza na pokwa, napesi yo bonsoir. Napesi baremerciement na nga na Pirongo El Picasso, sponsor officiel mpe prêtre ya masolo na biso. Ndenge ezalaka toujours, napesi ye bambote ebele. Pourquoi pas ya Weli Mosheni, le véritable code ya mboka, bambote na yo. Et sans oublier Adamo Kumbu Business na kati ya Dubai, bambote na yo. Bonjour la Baronne. Bonjour. Niamakor yo, si ça mayele. Bonjour et puis bon rétablissement. Ouais, merci. Pour des namoni santé, l'accident que ça va. Donc Dieu merci. Nous avons ba prière na biso. Ya liboso ya na santé, si ya liboso ya na santé, bamama mosusu eya nsima, mpo so santé ya bien te, boulot esalama te, makambo to elali, mais toa ya Nzambe. Donc bonjour na bato baolanda nga depuis monde entier, na mon patron, mon boss Héritier Wata, bamerci na ye, et surtout ke nalati mobimba na baproche na nga nyonso. Ouais, merci Karine Mokonzi. Mais nde bato bazolobela makambo na buleko, ndenge mpe na yo kuto ya kokonda, oza na bastress, mais nzoko oza no normal. Mamni isu baolobela Nzambe. Oh, Karine Mokonzi, au lieu de retirer bakomo bengo refoulada na buleko, nde na kuto ya kokonda, mais oza na bonne santé. Mais so babi refoulade, esali biso kaka bien, parce que eloko eza na succès. Omoi te, lelo bayembeli nyonso bakomi bapapouche, basi nyonso bakomi bamamouche, parce que eza kombo eza na succès. Donc soki bakomi so refoulada, parce que retirada au monde entier bakobe esimba te. Retirada wana ememi bato New York, naniataki sangani mpo na retirada oyo esimba te. Nakenda Nairobi, nakenda Dubai, nakenda Afrique du Sud, nakendaki Angola, Atlantique ebukana na oyo esimba te wana. Donc mpo na koloba ke biso ya na mosala, bamituka, bandako, bambongo eya baaccessoire. So mosala esama bia, biloko wana eya kaka. Lelo soki bamonaka na bonne mine, parce que mpo mosala eyeki bien ti depuis nazongi kini, nakokisi une semaine, naotali na New York kote basala film ya Akimeliza, un prince à New York, oyo totalaka. Nga siko naoti kote batourna yango. Mais tomonaki bapubliaki babiloko moko, batie bamami lela, batie bachroniqueur ya bana basi, tout batie mpeno na kati. Ezalaki nini yango basalamaki wana? Non, ezalaki concours oyo sort na biso. Mami Lela abimai le premier na baémission nyonso elekaka dimanche. Papi Mboma abimi deuxième, ngai abimai troisième. Esalaki nga bien parce que Gare Centrale ekokisa une année nango dimanche. Oza invité na RTGA komona mwana abotami na une année. Karibu esala combien d'année? Dimanche alobi. Si Karibu esala combien d'année te? Asko Karibu bana esala, ebimi premier. Otali sikoyo ya Papi Mboma, azwaka depuis Congo, petit mélange ya Omona bino moto omoni mpe komotanga nakoma Papi Mboma asali makambo mona normal. Te, wana vie na nga. Ah, banini wana ezalaka, tosalaka tosepelisa bafan, mais na ndenge boye, c'est la famille, voilà. C'est la famille. Na Rafine Tumba mpe bosepelisaka bafan. Non, en fait eza ye moto asengai nga service. La Baronne, leki na nga kufa, naosala baémission, kombo etangama te, bamisia baoya motiopi, ozala na feti, mais présence no nde makambo. Na prometaki na bino oya, mais naopesa oka succès moko ya 48 heures, balobela eyeki oleka 48 heures te, ye mpe problème te. Dieu merci, asalaka nde toyokanaki r 48 heures eleka nango, bato babosana bango. Ya 2 jours asenga ye de 48 heures. Phénomène na yo na edingbo ezalaka ndenge tokomponaka mpe te. Bato bazolelaka phénomène no edingbo, bakisi edingbo, babi moto bakisi makambo ebele ebele. Toyebaka mpe te soki kisi yango mpe ezalaka ya solo, mpo makambo no makambo tu ya Karine Mokonzi yango ekoma basija bato. Oh, eza ya solo. Neti mikolo na osangisi vie edinge na bamwalim. Nazalaki mpe na boule, nasangisa biloko moko ya bawesh, bakisi ya bawesh moko babi mikolo yango ko coup de tête te. Natali yo kaka boye, gi sommeil, do yo kiti, bato bakamwe mpe ya 13 heures, ma yo tie kaka o sikoyo sola ndenge mpe dingo ya pasi mpo kanganga, mpo ya na mélange ya bamwali, me ya na mélange ya ba wesh. Mais sikoyo Karine Mokonzi, mais quand même ozongeli baémission internet quand même, parce que tozomona bapublication trop ya baémission. En fait, RTG aboya tosala entre osalisa deux boulot à la fois. Non, non, eza RTGA aboyi te. Normalement moto oki olanda deux chemin à la fois te. Ozalaka na place moko, faut kata continue o soki nazwa chemin ya RTG, parce que RTG eleka monde entier. Na RTGA na servir Kini, Kisangani, Bandundu, Angola, Europe mobimba. Donc na RTGA na servir monde entier. Moins différence na internet, na servir Europe, Kini batala internet trop te, Babraza, Bamatadi, mambo internet bakipaka te. Mais sikoyo na RTGA eza monde entier. Yango na mpona RTGA côté oyo question na bi ekoma facilement na monde entier. RTGA na internet, soki naa na besoin naleka, eya neti naoleka na micro na en même temps naza attaché de presse Héritier, esengaka nakotaka retard po il faut filmer concert, il faut landela tournage ya clip, il faut kende mokonzi atindi yo. Omoni, à part wana, naza mpe attaché de presse ya Junior Mawete depuis Angola. Ere mo esengaka mwa balettre mo ekota bureau, emate ekita. Nga mona na fondation nanga Mokonzi oyo esalaka badon, naa na agence ya bamannequin Beauté du Jour. Opesaki bahandicapé badon. Voilà, naa na agence na ngai ya Beauté du Jour, bamannequin bamannequin basalaka bapub, batourne. Ozimaka badon wana, okoma osala mikolo kaka États-Unis, kambe esololi kuna bamindele. Te, rien à voir. Wana nga moko na banda yango kala. Ezalaka soki nazwi mwa 10, nayebi te, nga nalia mwa 3, bango balia mwa 7. Merci pour la contribution na namonaki, esepelisi yanga fort. Ah ouais, merci. Ah, quand même yo kutu oa reconnaissant mpo bamama balobela yango kaka bato bakufi oyo azalaki mwa malamu, asalaka boye, mais voilà. Ezalaki bamerci ebele, mais merci na yo elobamaki te, mais betamaki na ndenge ya virgule. Nyamakor, yo oza makambo e vie na ngai. Nani, Gautier Mascotte alela fort. Vie Gautier Nyamakor, yo Nyamakor, senga na vie atindela bamak na nga banda vie alaka ye ngai, ye alingako mingi, ezowume vie Gautier. Ah. Vie Gautier, sikoyo mpo otindeli babiloko olakaka, elo nini esengaka nga nalobaka kaka trop tindela so otindeli ya po tosololi, obetingelo ya virgule la baronne, mais tomona ba na mpe na agence ya Beauté du Jour ya bamannequin, je crois bilongi na bango eza trop na baclip na donc trop question na nzotanga boye mpa balexis légal, donc bakota baclip ebele, même nga moko. Donc wana eza bamambo na nga privé oyo esengaka mpe ke heure moko omona obengaka na oyamba telefone te, mpo na na baengagement mpe mosusu te. Eza nango kaka boulot eleki na motu moko, parce que nga déjà nakokaka te telefone yo obenga bureau yambo alo aza okipe te. Malamu soki nazokipe nayamba te, heure na osisa na rappele ke motu ayamba. Donc namona yango eza respect te na moto atie crédit neke aa na une minute naswa na Karine ale, yo oyambi ye ke aza okipe une minute nani ke omoni te ke. Mais tomonaki bavideo ntango makambo ya refoulement, ntango nga kuna nazomona yango eza AR, ntango AR esalamaki, ozongaki Kini, bandeko mosusu bameli bachampagne, misusu bazofete kote misusu, bandeko no mosusu bona otravaille na bango epe Héritier tana, bozali baattaché de presse bakeni piana na Pacho Ref, bakomi kofinga yo mpo ozwi visa. Toyebi te osalela Héritier Watanabe ye nini. Non, en fait basi basalelaka bato basakalaka, sikoyo yo na mama presse osalela ye nini? Koyebaka osala mosala. Sakalaka presse toni? So eza azakalaka bango mpe baki osimba. Sakalaka micro te boye. Te, yaka non, yaka koyeba mosala ye mo. Héritier oyo atalobaka ke ere bato balobaka nanga Karine aa mabe, oui, aa moto aa na badefo, mais malamu ya Karine eleki badefo nene ebele. Ye moko aloba na mokili ke makambo nga na osala na Kini, Héritier akomisela yango monde. Karine asala yango de façon ke ekoma na matoi mpe na miso ya monde entier facilement. Donc mpona oloba ke eza kaka koyeba mosala, Héritier oyo tayemo alobaka ke Karine eloko nga na osala esuka na Kini, Karine azwa yango, akomisela yango monde entier rapide. Donc oleki kutu na expliquer ke lobi nazala ye place boye, eyindaki kaka soki naza na Karine, bato baoyebaka Héritier aza asiko, mais bato yango ba 8000 km, ba 16 000 km, donc baoyeba yango mpo nini? À travers Héritier ya musicien ya na elo mosusu akabeli motu 2000, mpo na ye akoki obeta yango lisolo te, mpo 2000 ya elo te. Mais nga na okomisela yango monde entier facilement, mpo na nga mosala na ngai yango wana ya kopanza. Donc monde entier baoyebaki ah. Ah oui, moto abika na mbongo, Héritier apiaka Karine atiaka. Donc Héritier ozwa bapela bongo ke ah, lobo osalaki boye, félicitation. Okamwa oh, boyebi yango ndeni o te. Karine tapostaki ye moko ata na carrière na ye ke oui, Karine aza important, mais azalaka na biso nyonso, mais mutu na mutu aa na un plus na ye. Karine nga eza kaka rapidité wana, et puis rapidité yango il faut ozala mpe na bato, message ezala eleka. Nga na deya na plus de 100 000 abonnés, parce que Pacho ana combien d'abonnés na Ken? Pacho emona mona no video nazosala, bosabone, bosabone, asengaka nanu bato basabone, bobeta na w soki nini, boya. Moto alelaka nanu kutu bato baya. Nga siko ero naa na tante, nga kutu olingi te, olongwe. Donc soki mpo omoni osabone kaka yo, soki mpo omoni olongola j'aime na yo kaka moto oyeba, parce que ata olingaka nga te, otala mamu na osala. En fait, eya na koyeba mosala eza te ke bato nyonso oyo batalaka nga balingaka nga to bato bafingaka nga bayinaka nga te. Mokonzi, pourquoi soki ozwi eloko, opubliaka monde entier bamona yango, visa na opartage yango monde entier? En fait, nga visa na nga te na publiaki, eya patron na nga Héritier Wata. Mais faut oyebake mokonzi aka na tort te, ye moko ayebi le pourquoi asalaki oyo. Ekomi esi ekomi preuve aneke naa na Kini naya bien te, nakoma Karine Mokonzi na États-Unis. Santé mabe. Nakoma Karine Mokonzi na Kini. Nga mpo na nga nakipaka bandako te, bavoiture te. O Karine otambolaka makolo o te, Karine avoyage te. Nga mpo na nga nalobaka mosala, babiloko na eloka baaccessoire. Soki mosala eke bien, ovoyage monde entier, okochange bandako, okotambola na mituka. Preuve ane ndako navandaka nayebi te de nga mo nayebiki naleki baleader ebele ebele. Divan na ovandela ya 5000 $. Soki oke tembo, okeka a na torka, oki otuna na orga na Bokasita Junior Mawini. Valère Gomes. Ya 5000 ka ya olalela. Nakende na business class ya na 5800 €, billet na nga kaka moto abimisi. Yebi te ke 5000 ano, yebi ya salaire ya bato combien batekaka na zando, bazwa 100 $ na fin du mois, salaire. Baministre. Voilà, siko omoni moto abimisi. Salaire ya bagénéral. Omoni moto apesi nga valeur wana, apesi nga honneur na travers mpe na bamisi ebele. Soki naka na Héritier Wata, c'est parce que aconsidéra nga, aprotégeaka nga, ayebi ke na mwa mwasi. Nani ozalaka na Fabrigas na Héritier, nani makambo? O makambo eza Wata, parce que kuna nga nayaki sponsor wana, master na nga epa Wata na travailleuse, naza patron na nga. Donc yo déjà master na nga, ye patron, donc patron na biso Héritier Wata, patron na nga na ye. Oh, Fabrigas mpe akolonga mpe mouvement ne mpe akotila tiemi Wata. Oh, azalaka déjà wana, bajine alataka ya Papouche, baba banini badiscorete wana. Oh, Papouche kutu ere aza nanu na maison mare, biso na barep so aye apie biso 5 400 € apamba rep epanzani. Biso na bamusicien tobandi oyela, tochange rep esili. Mpo na mwa clip omona alati propre, tomata ma campagne oyo nazoyi biso eza bacoulisse, bato bayebi te. Nanga témoin, toaka na ketch na biso moko ya noir ya fume, tovanda yango boye mpo bassin eleki parce que tokoka. Nayoki, mais nayoki bato badéclare babisa te, komi nango babi omeli meli bavitamine fort. Bateka yango na zandu mosika te, na bapharmacie bango mpe bakoki omela. Komela yango ya problème te. Mokonzi mopendendeli. Komela ya problème te, ozala mpe na eloko olia. Combien vitamine ya problème te, mpo oyiba osenga. Nga siko soki naomela yango, en plus nga soki naomela yango, nasala ya na latime seke naomela na mpe na biloko olia yango wana. Donc olingi okoma lokola nga, mela C4 si mbuma ntongo midi pokwa, okokoma lokola nga. Loko telema te, bala po to bamona santé kasi ti mamai. Donc toclôturer émission kaka boya. Babi oyo eza makambo nyonso kaka Héritier Watanabe kaka. Héritier Watanabe, en tout cas naza. Fabrigas alingaka alekisa, alingaka boma yo ya posa. Tozala nango pa Fabrigas azalaki ya mabe pa Wata makambo ponyema kaka alobaka vérité, asi anga nakosaka. Nzambe te. Yo okosa ndeni moto alati bretelle boye, chemise ematisi flair. Ya bafrançais. Sam Kazadi, yo ozomona teke bretelle eza rouge. Donc voilà, ocomprendre. Donc bref, eza kaka te mpona oloba te. En tout cas baposte ekeseni. Et puis Héritier na attaché de presse kuna, natikala oza attaché de presse te. Kuna ezala neti ke Nyamakor mutu na nga, masa na nga, il faut natia ye poids, parce que faut na yelo baprêtre obwakaka. Lelo akoma obwaka bajoueur, esala ye bien grâce na nga. Lelo mpe komo alali, alamuki, abengi mpe vie Gauthier Mascotte, babranchement na nga. Eyebi esalaka ngai esengo ke baangélika madele na lelo oki ozanga mwa miliki, bacréele mwa 300, mwa carburant, mwa nini. A mutu toyaki bamaster, toyebani, tokabwani na mosala, mais famille eza nango toujours. E tokoki sikoyo kosangisaka famille mpe na boulot te. Omoni ere na yebi soki ye aza master na nga, Héritier patron na nga. Donc master na ngai oza mwana mosala ya Héritier, mpo nga na ye toza bamaster, tosalaka na latine, toliaka mbongo ya latine, olataka bajine ya disquaret euta latine ti lelo mpe na ndenge ya banini ya oye. Nde master ya frère na yo, amasta ya na yo wana oyo tokoki kopesa nkombo tobengaki Merci Jennifer Lito, mpo so ye Jennifer Lito aliberaka papier tembe ero lipapu. Malheureusement peke lipapu na enga esa succès neti yanga te, mpo yanga esa succès mpo na star leo mutu nyonso comprendre ke barefulaka, or ke nayebi ke barefulaka bato ntango midi pokwa, bato barefulaka. En fait, mpo na nga kutu mpe napesi mpe bato ya États-Unis yango tort te. Natali kaka ere bacomprendre na star bango mpe faki balakisa bachef na bango ke tosalaka mosala bien, bamonake tolandaka to strict ye, tozongise nanu mpo ya ye epanzana. Bachef na bango mpe bapie bango bapoint. Bofingi Bela, bofingi bana Bela, mboka bapioro Ngombo, mboka bafrancine Ngembe, Belgique. Ofinga bana Bela te, baoyo basiliki eya nde. Ya Belgique yango poussière, Belgique mpe eza na elanga. Nafingi bango te, baoyo nde basiliki. Zela, baoyo basiliki ya bacomplexe. Origine na congolais, okomi belge, ozwi mwa mokanda 5 ans, 10 ans, to oboti kuna, olingi ere bafingaka Congo. Esi namona congolais moko asala video atomboki ke boti kofinga Congo, mboka na biso. Otomona mpe baétranger baofinga Congo te. Sikoyo soki bafingi Belgique, mpo mona complexe ya congolais, donc na kote kuta oza 50 apamba, oza ata 100 te, olingi osala yango problème ya nini? Mama no aka wapi? Ta mosusu kaka na ngaba, papa na yo, baleki na yo. Yoka mwa mokanda to mwa ndenge oboti kuna, ozwi mokanda na nsima mwana, to ozwi mokanda na mairie libala to boni complexe makasi mpenza. Afingi Belgique na nko ya poussière ya saleté na préféré ya Kini. Na mayanzi. Non, kokita kuna te, désolé. Mabe na yo. Soki naoki so États-Unis, scale na Paris, soki mpe naoki kanda Turquie, mpe naoki Turquie te. Soki star de kota poto nzela Turquie nde bajino kaporege bakota, seki makambo eza esuki. Naoleka Turquie te, nga na ka scantan, donc nga na to nga ka aéroport nzela mai te, donc. Na bémission tomoni okomobwaka Fally mpo paseke makambo bobomi moto. N'importe quoi! Nga Karine akosanga bongo, oui. Fally abetaki concert nga beta na wana, nga beta na poto, ezalaki annulé wana. Olobelaki yango na télé, ozofula Fally. Ah, il faut loba bien télé na internet te. Télé wana RTG wana makambo mosusu te, wana makambo mosusu te. En fait na ngai, oui, wana na ndo atalisa nde bavie na biso bakombata, mpo bavie na biso tovanda, pardon, bata santé. Parce que bakombata basœur na biso, bavie na biso, banoko, bapapa na biso. Kozala bakombata eza mboka ezala bien, parce que mboka mpo ezala bien, fo mona moto asala. Nabaki kaka ke biso bajournaliste tosala mosala na biso. Oyo oyambanga, bacordonnier baotonga, baministre baokee bureau. Pourquoi soki mboka ya bien te, fo nde musique ezala victime? Mpo bamusicien na baya na basi na bana, musicien so abali mwana na yo, mwana no lelo aya ezwi sucre, ake nango epana eloko kuna, oloba nini? Obalele nini? Bokolo wana, bokolo na ye, omoni. Mais soki mwana wana abala musicien lelo, ayeli yo super, lobi obeli papa mwa 500, yo moko oza fier, babala mwana nga. Ah, il faut mbongo miziki, mosala yango wana. Il faut toyebaki bajoueur makambo na bango eza bale, moto na moto ana makambo na ye. Sikoyo biso tosala miziki bongo, tozoboma nde misala bato. Makambo ezalaki ke bamusicien balingaka basi na biso na bana na biso, yango tolingaka bango te. Bino ya boyaka kini, bolalaka bana banani na basi ya banani? Mpo biso mpe toa mpe bapeti ya bamusicien. Oh, yo oboyi musicien so aye po to abima na mwana te to na mwasi na yo te, yango bokabelaka bango te, baingra. Yo ya koyaka kini, oyeli biso mwa babodi, mwa bakaleso, mwa badeo, obimi na nga, nga mpe naa na nga leki ya Gi Mokonzi, so epa ala chanteur, obimi na leki ya ne ya musicien. Siko mpo na nini te? Mpo bakomisa na poto yango nini? Mpo boza na poto, échange ekomi bango baotonga bandako, baosenga biso bambongo, baotonga. O yo okenda nosala 30 ans, obosana famille, mosano ekoma kolata miziki, diamba nini. Musicien so opeye mwa 5000, akangisi neti baFerre Gola, Jésus de Niance, amatisi ndenge amatisa wana, okomi jaloux na ye ke e bambongo baolelela biso, baokosa biso, kolelela biso bampiaka. Tala eloko wana nango, nga na ata na terrain te, faute nani? Sikoyo mpo na nga, yango naloba eza bacombattant te, eza bajaloux, bato bayina musique nde bazolata posa bacombattant. Parce que combattant aza moto aobundela mboka. Combattant aa na problème ya musicien te. Combattant cause ne ya moko, mboka tozala bien, bafamille na ye, eza mboka na biso. Donc nde yango omoni kaka na ndeko expliquer, parce que bato baolinga balatisa bacombattant image eza ya bango te, ke motu moko boleki ofinga bato, koma okosaka ya journaliste. Bato mbama bayini basam, bayini bajuvenal, bayini banyama korke, bajournaliste te. Ok, yo kaka moto otiaki titre ya mabe, yo motu moko. Biso nyonso ekomi ke émission na osala émission te, botiaka batitre lokuta. Nakoleka Ferre Gola alobaki wana conférence de presse. Jazz atunaki eke olekaka baémission internet te, abi mpo na batitre na bino, émission Ferre aza te, mais titre Ferre Gola alobi na vie jaloux boye. Nyonso wana nde ezosala ke oye na caméra no nini site boye tosala te, or ke yo berne o te. Sikoyo eza na bato balati image ya bacombattant nde na nde koexpliquer bacombattant baya bavie na biso. Na part na nga, na olobaka na bacombattant nde bapekisa miziki ya mabe te, mais bameka kaka nde baserrer ceinture, badesserrer mokie, batika bato bapema mokie, batika baconcert ezonga nango na poto. E souci na bango eya mpe souci na biso moko toya sur place, que toya mpe na besoin que mboka ezala bien. Donc tokosilisa yango te sikoyo na kokanga miziki non wana, tokomisa bato mosusu bachômeur, baHéritier na baoliani, baMathias. Merci Karine Mokonzi. Nakomi na suka rapidement, relation na Ferre Gola. Papa kolutu na ngai ti nde jie kute komo osila congé esili boye, nazoka ah. Soki kuna 5000, 10 000, 6000. Ovanda na bachaînette ya or na ndako, en plus taka na créa na bol, mpo so oza na chaînette ya or moko, otya na armoire, so ekomi 2 3, ekomi osenga bol. Taka sikoyo na créa bol. Donc mpona baFerre Gola, papa kulutu na nga, en fait toza na congé kala mingi te, classe ezonga na 9e, mwana ozonga na nga latim chez biso. Yes. Napesi Adel Jogo Baguda Nze bambote. Danger na pio bambote, Bernadette Masengo na pio bambote, na para Sam Kazadi, nabosani mpe lisusu te Nicole Zai na Mvwama Kolokombo, ye komone déjà. Grand merci na Takanga Grand Hôtel banda vendredi ti dimanche na bango moko, papa Mundabi osala. Veno mo azolanda na mosika na Dubai, Adams Business. Awa ye napesi ye mbote depuis Dubai, toya lisusu. Papusha abi kopema mpe fo Dubai te, fo na Dubai te. Mais en fait kabola tuno question moko, mobali na okenda? Senti aza na Paris, aoyaka mingi te, aza en plein studio te, ok, ouais. Mobali ekufa te? Te, oh. A fiancé nanu kutu, tokomi na niveau ya libala te. Masolo d'ailleurs niveau bobeta bato na Kini. Te, non, même pas, aza en plein studio, aza na Paris. Na mpe bambote na famille na ye mobimba, aza na ye, tosolaka, aza oso aza te. Yo te moto otunanga, omona okuna te. Ngai ayoka soni te, bimama bana bato bayoka soni. Ngai naloba yango tous les jours, omoni nga Karine, naza bajare ya bato nini, naomata escalier, nakomi wana, nakwei, natali mpe bato ebei na nsima nango, baseki nga. Kokanisa teke na bakende, avandi mpo na soni nazi ya bango, baleka bokoleka te, nakotema na popoli mbangu, kote tokoke kosuka nde nakoyebake etashaki, nakoyebelela yango na notika tante. Soki ngai na ye lelo oyo baoyo kutu avant ye mokili eyebi, est ce que bato bayebaka bango? Bajunior Mpasa, bamanu Mwendo, bajean Marc Abunda, barigen, bato bayeba bango mpo ani? Mpo nga moko nabimisa rp simba te, bakufa te, baya na bomoi lelo oyo. Nauti r barefouler nga, bango nyonso babengi elekeli ngai mpe bango mobenga nga na ide tozonga na nga bonso baya kaka bitala. Baya kaka allo, mais oh là là, comment ça s'est passé? Oh non, bref, Léo, moral eza bien. Lobi na créé le moi Esther. Mususu ça. Mais maître Wasta na Belgique alelaki. Esther on DP comme ici. On se récupère bon, Diana Zui. Ah, yo pe mususu. Ozaka na mbela na to okabwana ngabi. Papa, yo tuna ngai sima kambo. Téléphone so mse sonné. Ah, longo na basonera banzembo garçon wana tina ba téléphone esonelanga na matoi ngabi. Yo lo na père. Namoni mwa de trop nzela bakomi na idée tozongana, mais donc mpo na bakese mpe père est arrivé ke toza esu te, kobanga te, omona kaka na page kote makambo ezalaka ndenge omoni nano te, seka azali ana na ngbende. Voilà, un grand merci na Junior Kabananga Okosha Motema ya Chimène Dior, mon boss Junior Mawete, na pesi boss Junior Mawete ana Angola, moto asombi diva 5000 wana. Ye alobaka mingi te, aa moto ya balunettes, moto ya bachemise, donc ndenge aza wana, ah, yo moko kaka, ah. Le boss Junior Mawete babi, yo nde makambo, yo nde masolo. Karine Mokonzi ya Baron, nakomi na suka na betelebe na parara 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 leka aleki. Ouais, merci na bainternet boza branché kolanda Nyama Corps, nayebi ke bosepeli ya trop parce que bolingaka nga so nasimbi lisango, bosepelaka makasi vraiment. Napesi bambote na mon frère toujours Hervé Mayala, balobi journaliste, caméraman, réalisateur, monteur, makambo tout professionnel toujours. Bambote na vraiment, naza na esengo makasi ndenge oza na nsima caméra. Donc tozovaloriser toujours Francine Ngeme, boulot ekende malamu mpo tokolala te. Toza toujours en avant, pour en avant toujours liboso. Soki tolongwa descente eza lisusu wana, moto akozala na micro ekozala Hervé Mayala, nga nakozala te, ye puta kozala. Bomesanaka na ye nde mpe bomesana na Nyamakor mingi. Napesi mbote na Adams Business na Dubai, un grand merci na Pierrot Ngumbo, El Picasso ya Willy Musheni, véritable code ya mboka, sans oublier Claudine Pamplemousse Liambo na kati ya mikili, mère oyo ase respectaka makasi, et sans oublier Sam Kazadi, prêtre complet, yoka chocolat. Kolongwa na nga awa na maboko ya Sam Kazadi, naza kodiembela Karine Mokotisa Baron. Nayemba nzembo Héritier nini? Nzembo nini nayemba? Bana poto, nzembo nini nayemba ya wata? Bosepela, boyoka wana caméra na otyela bino na kati. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.